Bandeko mingi ya ba Congolais se retrouver dans la prison na cas viol, ezali ba viol ya lokuta, ezali ba viol ya soloté. Kaka bandeko Congolais nde bazoko nuri ba Congolais. To ebite soki na communauté misusu pesa kandengo wana. Ezo pesa passe bandeko. Lisolo to kobeta lelo epesi biso passe, epesi biso mutuko soir. Mbote na bino bandeko balandi ya Radio Lokole bisika nyostu bozwami, merci na confiance pe fidélité bo pesaka na programme oyo Radio Lokole masolo na chaîne na bino Radio Lokole TV et pa wapi to betaka bino ba histoire vrai oyo bino mo pesaka biso bo bakato bete yango pona ko sunga bandeko esika ndeko akwei yo okwea te. Kombo na ngai Fiston Pelende tate ya Sedek comme on a yango wana. Merci na ba abonné nyos tout. Soko s'abonner déjà partager ka émission ya Radio Lokole po awande to sunga kaka. Soko s'abonner te s'abonner. Tant ba tele le link au s'abonner OK awala subscribe to s'abonner et puis au fini cloche ya notification pour orataka programme na biso ata mokote soki to tie yango. Et pesi pasi. Lelo to bongo le 25 décembre. Joël Noël na bino so na baladi nyonso ya Radio Lokole télévision. Joël Noël na bino nyonso tout. Olandaki na tongo ya lobby vendredi 24 décembre cela qui spécial dédicace. Merci na obatete ba ko puis lelo na émission to ko continuer susu. Bande ko misusu batele biso ba voice na bango ya souhait pour ba souhaiter bande ko na bango to ko tia ngo na suka émission. Tika to profiter to pesa mbote Joël Noël à toi. Mon animonene ya Radio Lokole télévision depuis 001. Adeline Ndongala, maman Adeline Ndongala, Mbote, depuis les États-Unis. Mike Amboa, l'enfant propre, Mwana Mayele, Mike Amboa, un garçon pas comme les autres, Mbote. L'isolo to robeta lelo e wuti bongo na mboka ya France. Ils ont un cheval entre Belgique et France. Tika to beta yango sala bongo na Belgique alors na Bela. Na Bruxelles, bana Bruxelles, le tout na bino. Ndeko moka pesi li solo lo binga na bikaki na liwa na bikaki na prison papa Fiston beta li solo po ndenge to ndaka oti na Belgique o pene kaka banoko. O pene bana mibali, o pene ba papa, surtout ba homme marié. Ngala bi papa, qu'est-ce qui s'est passé? Pesa li solo. Li solo za yini. Ay papa Fiston nga la fanda ka bongo na Belgique. Ndeko mosi akosela inga makambo asalaka pe na Belgique. Qu'est-ce qui s'est passé? Na salaki na matanga papa na biso akufaki bongo na Kinshasa na Congo. Kaka ndenge salaka boyeba kasoki papa kufi esengaka bote matanga siko kozala batu bayaka kotala yo matanga na ndako consort. Siko ndeko yaki matanga parmi bandeko bayaki matanga camarade na ngai azaki na copine na ye mususu bayaki ayaki ye le camarade na ngai ayina copine na ye na camarade ya copine na ye baye matanga bafandi pe matanga kaka ndeza ka matanga na biso moi consolation console tanga komi ke bakende ngai tanga na monaki camarade ya muninga na ngawana mutema na nga epasukaki. Wana ndeko wana ndazo expliquer. Tango comme tango kotika bango na keipe na porta tiki bango na sepeli. En tout cas na remercier bango nde baye kotela ngana matanga consort na sepeli na ndeko wana na 5e numéro na ekaka ndenge zalaka. Camarade ya copine ya muninga na ngana 5e numéro na ye. Et pa yebi très bien que ngai na zana mwasi na ngana bana mibale na bala déjà. Apesi nga pe numéro. Tango matanga pe silika ndeza laka to bandi pe kokomana ndele ya WhatsApp to solo la et puis bolingo pe okota na kati bokomi c'est que bien mbote na Roger Kizunga na Angola mbote na mama Sylvia na Angola mbote na Jean Bruno Minard na Dublin ami d'enfance nyos tout mbote na bino sika bosali Eric Ngabala mbote Serge Bakona na Angola. Pasteur Mbote. Alobi to bandi pe to comment pe ki chérie comment pe na ok na rapa na ye tema to message ma to sali 3 mois na ye
ça dit 3 mois de comment si on a ayebi bien que la salut marié alors tout le monde ya ko fanda yemoko ba fi o ba ya poto bana mike ba koli asala kana ya so na mike na yeba mbongo na yepe mike ba futa ka salaire quoi la ndana normal et comment kitina niveau ngape apesa nga clé moko ya ndako na ye tout le monde apesa nga clé ya ndako na ye et ça la moko ata zate ngape na fungoli pe et comment le pepa na ngaiti na salimwati makolamba oza pito bengani ona ko na 30 minutes na oke na zelie pe ndako na normal moi c'est mbali pena mais ngaza marina moi c'est nga na bana boyebika ba congolais de bazalaka ba congolais ba sepelaka trop do ki muninga alongo na ebonga wana ye a remplacer ils ont fait ça passer bandeko mobali wana oyebi ke mobali aza mobali marié po kenda ki pa na ye matanga po papa na ye akufa ke mwana ki pe mwasi na ye bosololi mais bolingani bokomi ensemble tellement bolingo ekomi makasi ndeko mwasi wana abandi koyebisa tonto oyo mosusu non ndenge ali asava nde eza pa nayebi koza na mwasi na ndako me ngai mpe fo banda kolala pa na ngai ata 2 fois na sebe tokabolaka yo nali 2 fois pa na ngai kuna olali 4 fois mpo nali 3 fois pa na ngai kuna olali 4 fois ezalaka nango sikoyo ndeko apesi lisolo abi papa fiston nga tellement donc nayebi kozalaka na mwasi na bana ndako soki laquelle ibanda mwasi ibanda bandimaka bambilinga ndenge wana ke non atouche makambo ndako natikaka mbala moko namoni ke danger ezoya awa tosalaki nde ba 5-6 mois moko boye déjà mais mwasi na mobali pena ya bolingo nabandi kobenda na malembe moi comme rendez-vous manqué nabandi ko ya presque chaque jour mona une semaine na yete mona ye ka ndengona moi si elle a compris que nabandi ko éviter ye et puis ebisingo bandi ko éviter nga bo ndenge ndo passer na yeso bana kolala awa do ya c'est moi sto ndako le kingai et precipito pale abi ça va ndenge yo bandi ko kima ndenge wana na kolagisa oke nga na za na kol na mboka oyo na yebi c'est que une femme peut faire énorme na mboka oyo ndeko apesi so na papa fiso na mona lokwa ba je na tiki na ngapeka ndengwa na kimiko na kimi ki bana no sote mais na bana ko ya par moment mais fongola ndako na zaki nango mais comment qui rare na avant que na ya zate comment qui rare bena na bana ko ya presque plus. Il se fait que il y a eu un jour, un temps, oyo, nazoaki bana na ngambale fait tout bête tour na Paris, basaka na Belgique n'est-ce pas, fait pas que n'est-ce France, moi tour rara. Ma Belgique nga le Cameroun bo na profiter non la ke na bana pour na kozonga ndenge zaki week-end. Donc na biso week-end samedi, to songa dimanche na poko. Ai papa fiso na zimu tuka na ngape jour wana na kei na ngai, to kenda ki pe week-end. Na France. Qu'est-ce qui s'est passé? Et les cas n'angopé, tu connais week-end na France, tu as n'ango sima. Donc les cas n'angopé, les gars qui quelques temps après, les gars qui 2 semaines après. Habite au fin de Canada, kuna moi c'est na bana boye. Nous avons convocation et yé, yambila. Maintenant les gars convocation, non, que se présenter dans 3 jours na commissariat, la biso en Belgique, quelque part. Tokotanga komba commissariat ante et ça vient en Belgique il kam oyo de ka pesi li solo ali pona bo peigner ba papa surtout ba homme marié pesi pasi et pesi pasi bandeko et pesi pasi habitant convocation ane ye na éviter ce convocation ce quoi nini habito ça va 3 jours après pe na ki ko se présenter na commissariat na comment na commissariat wa ibi bandeko au na Belgique wa ibi soki ba bengi sur commissariat ba il faut pas entendre n'est-ce pas soko koti ba ko entendre librement ba koti sio ba ko entendre yo ouvertement habitant na koti boye j'ai remarqué que ton na koti na faille na salo d'ailleurs na zo kota na commissariat c'est comme si ba officier nyo surtout ba police nyo so ba la ki wana ba ebe de le kamuna ba benga violer habitant na kota na police station boye na commissariat ba policier tout ba policier na mona moi suspect mais na se maîtriser qu'est-ce qui ne va pas
Et là on a comme sous ma beko le gâteau na ba continuer na salle on va entendre ngai ba kangi siko porte. En principe bino ba na Belgique vous avez entendre yo porte les salons ouverte, il y a pas de problème. Mais quand on a côté ba kangi siko porte ba kangi yango abi ba kangi yango ba bendi porte ba kangi cardinal na ndenge ya libanda. Donc yo mutu akati koko fungola te, il faut que mutu ya libanda nda fungola. Na bino ba kameko mi série A. Papa Fiston m'a dit ko kanisa na yo kanisa. Ah, qu'est-ce que moi je fais na sali nini? E komi ya boye pena mambila boye. Est-ce que par hasard Master Morote a salaki Shekula a utilisé qui numéro nanga bengi puis ba sali traçabilité balandi ba ko mona ke zaki numéro nanga te. Master ni nango na kanisi na mona ta Master Morote. Mais qu'est-ce qui ne va pas boye? Wana profiter pe na bino ba to bozora n'importe qui a évité tata ou yebeta piriono pesa na téléphone na benga ke bana ko pesa ka ba téléphone o eza makambo téléphone o eza makambo ndeko moko boyeno pardon intela nga sili pesa na téléphone na benga o bengi boye pete makambo coopération ya Shekula to makambo susu boye tango ba ko vérifier traçabilité numéro na yo okokanga mapamba to sala ka attention bandeko toyaka kaka ko peine bino kaka na émission oyo Radio Lokole TV toyaka ko solola émission oyo eza émission oyo papa mama bana bafanda ka basokolanda papa Fiston atoko pesa mateya ko évangéliser ça na télévision te makama ma bible te ata boyi toto solola na bino makamba société ke bana ko pesa ka téléphone pa batu ba benga to lobite ke bakani on stoza ka mabe de comme si par contre la urgence pe osungi payer. Alors, c'est où tu mieux sur la unité, sombele à ta unité, il y a 2 euros, il y a 3 euros, il y a 10 rennes. A ben, à couper sa téléphone na yo. De quoi il peut pas Fiston, on m'a dit qu'on boule la monnaie de la raté. La monnaie de Chico, officier moi à moi si il y a Koti. Non, tu as le gars de colère qui va s'arrêter. Avant 25 ans. À tout n'ingaï. Est-ce que oyebi mutentela tuninga shiko kombo shiko ya fiwana abi oui na yebiye oyebi ndenge nini abi te na yebi aza copine na nga tozala kana ye ozaka na ye copine na ndenge nini ye aye awa na commissariat aye ko report yo ko funda ko porter plainte contre yo alobi ke yo bayaka matanga pa na bino par mégarde abosaki fongola na ye et pas na bino na matanga et pas na yo yo fongola na ye wana o dédoubler yango jour moko afandika ba moni yo afandaki na ndako ya télévision oyo fungoli pena ndako na yo koti olingi o violer ye donc yo pena suspect tentative de viol aux violeurs abingai habité wana zalaka pena copine na nga na kendaka kuna zalaka na ya habité ya a reconnaître que za copine na ye a report ndengo do oza danger public soko sala ka ndengo na combien de ba o sala bango déjà ndengo wana o yibakla na bango ozo violer ba ndengo wana oza danger public abi papa Fiston ki malili mnazaki na maîtrise la nzambe kaka o do sambelaka. Chico, qu'est-ce que la fille a fait? Après, vous avez porté plainte. Il faut passer dans la date. Au pays, dans la date, dans la air, dans la camoufle surtout. Ah bien, là, on est sauvé qui n'a papa Fiston. Jour où la fille a une copine nangai. Tu y es bien, tu bébé na qui pas comme un linga. N'a pas d'avoir qu'une phase kuna. Oh, on a ça la mère na balifana parler, na ko phase kuna te. Jour il y a personne qui là un certain samedi, week-end moko boye, a personne na date. Na air na ebadela lisoto esa kibino ke ndeko wana date oyo motion na pesa ki heureusement ezali date oyo ndeko wana na bana na ye bakendaki weekend na France tala ndenge nzambe asovaka bato bapapa mpe tozalaka mayele soki oza na mama na balifana ndako dase tout kolukaluka libanda yango makambo yaka ebele. Et papa Fiston au sauver nga yango wana ebisi non c'est pas vrai nga jamais na kenda ndako na yeso kazate ma gaza copine na ngai na ok na revenu na sens ndenge nini et puis date oya pesi wana moi j'étais pas na Belgique na kenda ki na Paris na ba na ngami bada pesi ko ba na ye d'ailleurs ya ku toujours oya sabeda kenda ki ndeko na kenda ki Paris
na autoroute asala ekuta accident mutuka na ekute panzanaki heureusement azalaka na assurance bandeko ya assurance compagnie assurance eyaki ezwi ye na bana na ye bakoma ye kutu lisusu kutu Belgique yango te pardon bakoma ye kutu Paris yango te bazwaki ye bandeko ya assurance bazwi ye na bana na ye baévacue bango batie bango na hôtel moko quelconque batie bango na hôtel moko boye quelconque et puis lobi nango basombeli bango ba billet à train ye na bana mbale bazongi na ndako na Bruxelles a expliqué ndenge wana abi mais comment est-ce qu'il y a le jour wana o na ndako na ye na violé moi je n'étais même pas ici nazaki na déplacement police na cas de vérification heureusement donc madame oya bana ko sambisa ye babidoki madame wana ye aleka na baka viol wana donc très colérique au sakanate charge tout ça raté parce que on a commis danger public batuniye wapi numéro ya assurance na yo apesi numéro ya assurance babenga na assurance est-ce que jour un tel date un tel qu'est-ce qui s'est passé à client na bino un tel oui assurance a confirmé que non ndenge ali wa client na biso asalaka accident na autoroute azaki na bana mibale to sombelaki ekutu billet to tsaki na hôtel moko songolo na tongo nango bazwaki train bazonga epai na bango police asengi assurance wana numéro ya hôtel o esi balalaki bapesi bango numéro hôtel babengi hôtel papa visto bazoko benga na hôtel na misu babenga hôtel wana bakofa est-ce que mutu un tel na jour un tel azalaki wana babi azalaki awa allez connecter système na bango ya caméra na système hôtel wana vérifier mone pena samedi wana weekend wana ndenge ndeko wana yaki na bana mbale ndenge bakota na video surveillance caméra surveillance ezoki bango nde bakoti ndenge bakena chambre na bango na air babimaki lobi na ngo nyonso tout babengi tina gare esika bakena kozwa train vérifier billet wana vérifier billet wana donc automatiquement accusation wana ekomi fausse papa fiston nzambe kaka nzambe mais ndeko moi sama bazalaki mama na petit long jambe ebika ba long jambe mais alinga bebisa makaba abebiselanga makambo na vie abebiselanga vie mais nzambe kaka boyaki heureusement date apesaki la date mo arbitre ndenge wana et coïncide kaka pa fiston date on akendaki Paris abiyebike mbila wana ya mwasi abi papa nzambe osambelaka bikisi yo mais na kopesa conseil onga na kopesa wana mbila ya mwasi nde azabisa ndeko wana pesi solo abi conseil nga na kopesa yo au moins na Belgique awa ata basi so basili botikeleka yo na copine na yo wana ayaki koporter plainte awa kova na esika moko te bima mboka oyo kende fa na France po aza mutu mabe akoki konuire yo vie mpe vie ebebi libela omoni ndenge oyaki awa boyi oremakaki nini demone bapolisier baotalatalanga bi donc tout le monde azalaki alerte awa ndeko moko violeur asoka ye awa abima te bazalaki prêt pour la révolution ndenge omonaki okoti awa ndenge bakangi libanda wana yo oneki kobima soutene yo mbala bako prison en attendant vérification mais ndenge tomoni yo sérieux elobeli na yo epesi ke to vérifier dans l'immédiat yango sauver yo donc wana aza mwasi ya kozala na ye te sala attention kende musika na ye papa fiston ayoki nzoto malili ya kosakana te a partir ya wana na lapa na tikelaka na grand prêtre mare na ndako beta lisolo oyo nde tellement to na ndako ana Belgique nalingi opesa lisolo oyo apesa yenga lisolo oyo lobi na bino na kobeta yango jour ya Noël Noël po papa na mama na bana bafandaka ba Hollanda mate ya lelo ezali infidélité te lelo tolobeli ba papa ba mama ebele bakutaka mpe na kawana otrompaka papa na ndako okendaka mpe libanda mais lelo tofandeli nde ba papa abi tala comment est-ce que vie na ngai ngai kobeba pour la plaisir ya mukie
matanga ya papa elingi ememelanga ngambu ndeko oyaki ne matanga me nga na nsima matanga na bosana yikelazaki na matanga pere babulu mosu ekoti tala sika tongo tosuka pesa bandeko mibali conseil pesa bahomme marié conseil soki oza na mama na ndako na bana tikala na mama na ndako na bana kaka libanda mabe mingi bokomi navire de Tarsis okomi c'est que bien lisolo esuki wana toyaki tobeta lisolo ya ndeko oyo jour ya Noël mpo epenie bino bosabone massivement nde naloba à chaque fois nde tobetaka lisolo boyo peut-être yo intéressé o te partagez mission partagez na Facebook na WhatsApp Instagram Twitter partout partagez mission pour peut-être soki esungi yo to ekosunga ndeko moko quelconque esika azali nayesaki bino tosala bongo na temps ya lelo Noël bandeko ebele babengi biso bayoki bakomona bango te na spécial dédicace alors batindeli biso baaudio bali kopresente bameilleur v na bafamille na bango alors boprofite totia yango sika boye balandi monene ya radio lokole to bandoyoka moko moko bapresente bameilleur v na balibota na bango tolanda tobali na oyo ngai Papa Tembo na Afrique du Sud na Johannesburg 5 étoiles nazopesa mbote mingi mpona mbula oyo na staff nyonso ya radio lokole na Afrique du Sud na pesi mbote na Dr Lelo mon oncle que j'aime beaucoup à Zana Kinshasa na clinique campus tuzana mwasi na ye mama Isalelo na pesi mbote na famille Lelo nyonso bamiso bazana Mwanda Mami Lelo, Nana Lelo, Aurélie, ingénieur Mick Lelo, Bango tout bazana, bamiso bazana Mwanda, bamiso bazana Kishasa, na pesi mbote na mingi na famille Suena, bamiso bazana Belgique, bamiso bazana Kishasa, na pesi na famille Kinta mbote na bango, bazana Belgique, na pesi famille Boulissi na France, bandeko, na pesi famille Tembo nyonso bazana bazangungu ozana bazangungu et puis na possibilité docteur Nzewanga awana furushi Nzewanga vraiment mpangi na munu vraiment mpangi na munu ya bando da monte na munu ya tama et maestro Tembo pe na Canada à les États-Unis en tout cas Nzambe asunga tout merci beaucoup 5 étoiles. Voilà, Wanazaki Papa Tembo 5 étoiles, après Simbote na ba oya staff, nous profitons pour souhaiter joyeux Noël à Maman Mimi Aïssa dans Johannesburg, dans Kensington. Joyeux Noël à toi. Joyeux Noël à Crispin Kanfunda, mon ami. Joyeux Noël à toi. Joyeux Noël à Commandant Kongolo Anderson de Djobour. Webikaka toujours. Joyeux Noël à toi. Joyeux Noël à l'ingénieur Stani Ochudi, secrétaire de la communauté. Joyeux Noël à toi. Toi et ta famille. Joyeux Noël à président Janvier Ebengo. Joyeux Noël à président Mingiedi, président honoraire de la communauté notable de Madimba. Joyeux Noël à toi. Joyeux Noël au président Ernest Boyenge. Joyeux Noël à toi. Joyeux Noël à Maman Adeline Ndongala depuis les États-Unis. Joyeux Noël à vous. Voilà, tu as comme sous awa, c'est un peu spécial. Joyeux Noël, tu as joyeux Noël, tu as nom de oyo. Bonjour Tata Sadek, Fiston Pelinde. Joyeux Noël à toi mon frère. Joyeux Noël. Ouais, j'en profite d'envoyer mes vœux de fin d'année de Noël et de Noël aussi. Donc joyeux Noël à mon père Émile Ambois. Joyeux Noël à mon grand frère Janvier Ambois. Joyeux Noël à ma soeur, ma grande soeur Clarisse Ambois. Joyeux Noël à mon grand frère Spack Ambois depuis les États-Unis. Joyeux Noël à ma petite sœur Julie Ambois de Pékin. Joyeux Noël à ma petite sœur Dania Ambois depuis Allemagne. Joyeux Noël à ma tante Colette Monseka depuis les États-Unis. Joyeux Noël
à ma tante Anne-Marie Ambois depuis France. Joyeux Noël à toute la famille Ambois et toute la famille Mungendu. Donc, plein de bonnes choses. Merci mon frère. Voilà, ça c'était Mike Ambois. Moi, la Mayele, Mike Ambois. Après, si joyeux Noël, la famille Ambois, nous sommes dans le monde entier, aux États-Unis, Europe, partout. Donc, joyeux Noël à vous, la famille Ambois. Voilà, joyeux Noël à toi, Mamarina Rumbi, coordonnatrice à Radio Télévision Le Collège. Joyeux Noël à toi, Chris Larise Pelende. Joyeux Noël à toi, Winnie Larise Pelende. Joyeux Noël à toi, Claudine Larise Pelende. Je n'ai pas oublié Miguel Larise Pelende, mais aussi Joseph Larise Pelende. Joyeux Noël à vous. Voilà. Pour nous, balandi to suki awa émission et Sili Lelo. Et Sili awa, c'est qui spécial Noël. Mais ba dédicace boza ebele to bana kopesa kaka. To bana kopesa kaka tina fait ata to bani janvier to bana kopesa kaka. To boza nte boza ebele. Joyeux Noël à toi maman Véron Chaco 0032 et la femme de fer. Maman International TV Show, joyeux Noël à toi. Mbote Dikina TV la championne. Joyeux Noël à toi. Joyeux Noël à toi maman Irène Machandoki. Irène Machandoki. Et bête linde et to bombango. C'est que bien, joyeux Noël à toi. Joyeux Noël à toi de show de Nar TV Sikozali. Joyeux Noël à toi. Boza et belé, et belé, et belé, et belé. Restez branchés sur les antennes de la radio-télévision Le Collet. Nous allons vous retrouver prochainement avec un autre numéro de l'émission Radio Le Collet Masolo. Sur votre chaîne Radio Le Collet TV. Na Bossanité. Didier Djenga Baraba c'est Kofo. Autorité morale à Bamongo Nyosti à Monde Anteyaya. Balabala toujours. Il y a Maman Metamou Kendi. Respect. La femme à la mini coupe, c'est que bien. Tijon Luchombo, un prince à New York. Il y a Maman Fra Mbote. Joyeux Noël à toi. Joyeux Noël. La coordonnateur. Joyeux Noël, la sponsor officiel et Radio Le Collet Télévision. Yannick Inia. Les dragons de la monnaie congolaise, convalescent. Bonne guérison à toi, Njoto Makasi, l'homme de fer, Yonde Mankambu. Joyeux Noël à Chiboaboua. Mouloube a solo de trophées Yonde Mankambu. Na Bosanité Salon Hilary, 100 tonnes la carte à Rosentenville, Mpaka Boza. Attendez-le. Oui, Kaka, toujours. Portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap chap. Et tchara.